Oyo balobaka mikolo nyonso ya nde mo te, bandeko na nga, kobunga nga nabungi lelo, balukela yango nkombo. Bazalaki nazwa numero mosusu ya tram, nga nazwi mosusu, donc bakobunga moko terrible. Nga moko na comprendre même pas, mais na kati nango na tire leçon. Falaki natelema place natelema comme d'habitude, nazwa, nayebi te eloko ezwai nga lelo. Nga bi te, nake kozwa tram kote mosusu, nake otelema kote mosusu mpo nazwa. Nzoka nde mama na erreur nasalaki, nake numero nga palaki nazwa, nazwa yango te, nake nazwi mosusu, nabungi. Banda na okende, naomona esika yango te. Natuna nani boye, chauffeur o oh, numero obati ekendaka kuna te. Ngabi me nazalaki nazwa numero, abi te, oyo yango te, ozwi mosusu. Nakiti naye susu, nazwi susu mosusu, nabungi lisusu. Donc lelo vraiment ntonga lelo kobunga na kobunga mpo napamboli Nzambe na retrouve sikoyo chemin. Mais na kati nango na tire leçon ke badécision mosusu, ntango tosalaka, tozalaka trop prudent avant ya kodécider likambo. Ozala trop prudent parce que décision mosusu ekofaire souffrir yo. Donc todéveloppe yango ya moko ntango nazwa temps, tokoba à suivre.